Boye malamu na émission na bino chef débat oyo wapi toyambelaka bino bato oyo bayaka koloba pona population pe na souci ya peuple. Chef débat mokolo na lelo Ravi Matadi nde mutana na plaisir ya représenter bino ngo ndenge toujours ezalaka. Un grand merci na bino nyonso boza devant ba poste téléviseur na bino pona royamba. Chef débat mokolo na lelo oyo eza bon week-end toza même en mode relax juste pour nous communiquer malamu na bino. Na kati ya émission mokolo lelo toza na baitono o tokolobela. Mais na mwa bandele wana tokokende kosimba bongo o etali ba nouveau billet ya banque centrale. Est-ce que ça nouveau billet to eza toujours ba billet ezalaka tomoye bango lelo? Parce que population azo comprendre te il y a deux billets o ezo tambola. Deux billets à 10 000, deux billets à 20 000. Ezo ko tshamo nungu na niveau ya population lelo tokolobela yango. Tokolobela bongo dossier Monisco, boyebi malamu ke Monisco a sengami mingi na population congolaise fois kende alongwa mboka tika mboka. Mais lelo tokolobela ngo lisusu na makambo euta kosala l'autre fois mutuka moko Monisco baluki mena kati ba découvrir ba coltan. Et ba ko kende wapi pona nini to ebite lelo tokolobela yango. Jean-Marc Abunda a sengaki bongo na bazuzi hein pe na l'état congolais te bakwa ko médiatiser pour senayi bon ba médiatiser pendant que il faut d'abord ba yoka ye peto yoka finalité na ye kozanini bako mapé ou pas masengi ba médiatiser après moi temps ake ko senga lisu ono bongote lelo tokolobela yango makenda ko kutana pe na président ya assemblée nationale pour que bakene kotala sur likambo ya immunité parlementaire na ye tokolobelango lelo mais poto lobela nyonso wana toyambelaka bino bato yo esengeli pona kolobela politique boyebi ke mingi ya bato balobaka ke ngana molobela peuple mais toyebaka te ezalaka peuple nini mais bato yo bayaka kolobela peuple tango peuple ako souffrir nde baye oyo toyambelaka bino bayaka na maloba oyo esengeli pe pona lelo nayambeli bino moko ya bato wana bayaka kolobela peuple. Il s'appelle comme cela Monsieur Prince Mboui. Na yende toko beta masolo lelo. Papa Prince, le cordon, bonjour. Bonjour ndeko journaliste. Totondio botondi pour ndimi invitation na somo kona lelo. Nandimaka toujours parce que na après au servir peuple nanga. Aux après au servir peuple na yo. Oui. Tomoni ozali ko seka seka mboga ya malamu hein. Ah, ko seka on ezali ko seka baba ko seka motakwe na vélo. Motakwe na vélo. Ah, ozali ko na baba bokilo. Avenue babokilo bavandi yo ko na vélo siko ça nini obimsama misote o seki opangusi kaka net ngana bukana ka douleur ezala kati okeno ka tango komi na ndako yango nde passe. Merci beaucoup na Pams na réalisation pe Christian Touré balobara ko ya na venir ya bokilo oyo ka sentiment ndenge ezalaka yango nde ezali maloba ya Papa Prince to bandana yo mboka ezopela moto mboka ezali kolela mboka bazali na passe. Ata ko volontaire malamu ya chef de l'état pour na kosala musala na niveau population pe ya mboka na yeme moi ba quoi que ça toujours moi que les eaux continuer population l'un de ces 4 matins va se retrouver que ba na des billets à 10 000 pe des billets à 20 000 francs où ils ont circulé bato ba komi na moi méfiance ba lia nini ba tika nini monsieur Prince analyse na ezanini. Banque centrale et Congo, donc Banque centrale en général, Moussa Naye, entre autres prérogatives, ils allaient émettre des billets en circulation, recycler des billets, et baby kolongola, et à Moussa vraiment, ils ont dévolu la Banque centrale. Les loyaux, Batiaki, gouverneur Moussous, il y a moi si. Alors que le gouverneur Aliboso a signé des billets ou Aliboso. Les loyaux, peut ailleurs. Le col a gouverneur, Azana Bokondignon, ce gouverneur a signé la salle. S'il faut émettre de nouveaux billets dans la circulation, à émettre de nouveaux billets dans la signature, à cause de billets dans la signature, il y a Moussoussou. Non, parce qu'il s'agit, voilà, il s'agit de nouveaux billets, une nouvelle masse monétaire en circulation. Donc, Yende a retiré mon coloton comme gouverneur. Donc, ils ont dit que les gauche, à droite, intoxication, pas moteur à ils ont bel et bien une autorité monétaire, ils ont banque centrale,
gouverneur ya sika atie mon koloto na ye gouverneur ya sika asala ka mon koloto lolenge moko te na oyo ya kala donc bato ba sosola ke billet eza malamu ba mitungisa te donc ezate que billet moko eza falsifié non et que billet bato ba ya mabe basali billet o ezali ya mabe pour que population consomme mais ça par rapport à changement ya gouverneur jusque là en tout cas information tozana nango ezali que le cas de gouverneur ou a signé un gouverneur Yassika. Donc ça ne peut pas constituer un motif il y a que non bah faut soyer billet za malam et en cours légal. Billet za cours légal mais moi problème moko ezali wana bato balobi que billet ngo eza clarté par rapport ya billet to zalaka nango liboso. Est-ce que et na moi ba changement ba porter na billet wana ou comment bino na niveau ya balobeli ya population. Toza ko beta porte ya banque centrale pour appeler sabiso ba éclaircissement ba dernier détail en rapport avec travail au basali à émission un nouveau billet. Alors après quoi tozonga na etando pour na websa ba population élément par élément s'il y a eu un changement qu'est-ce qu'on a amendé et tout ça. Donc musala zo sala manango population za kimia. Mais est-ce que la politique oyo Banque centrale na biso azanango y compris ba gouverneur au baléga la banque centrale est-ce qu'il fallait pas qu'on meka ko signaler un peu population par rapport à changement moko ko salama na niveau ya mosolo yo population il y a chaque jour justement c'est ça c'est là où ça ils ont bloqué parce que la banque centrale il faut pas appeler un organe moko oyo et c'est la peste à information il y a un mouvement nyonso songolo pakala au banque centrale au sala je crois que Ezali c'est lui le mot à communication Ezali seulement peut-être mais c'est comme si ba sala musala il faut ba la muka parce que ngongango pour éviter la confusion dans la population il faut ba bima qui sortent de leur silence comme ça ba loba o esengeli bato balanda il faut ba loba mais pendant que ba lobité honorable vous êtes témoin que la République démocratique du Congo, tout ça déjà un problème, mon con na marambo et taliban mon solo. Merci beaucoup na PAMSP Christian Touré pendant que bozo pesa biso ba image ya bambongo ba signature est changé. Mais ceux qui te na billet il y a 5000 francs. Qui no lelo yo billet 5000 francs na moi koko so pona koliama na ba bisike belé République démocratique du Congo. Billet à 5000 francs ba boya kango. Oui, ezaka ka campagne basalaki autour ya billet wana nde tika na mitu ya bato songolo pakala. Mais baloba que billet wana eza facile à falsifier. Billet moko te ezaka facile to eza facilité. Nyonso ezaka moto celui qui s'y connaît. Azana ba matériel nécessaire wa ngana yo to ko sa billet te. Ezaka bato bazana ba matériel na ba nécessaire basalaka. Document nyonso lelo avec l'avancement de la technologie, document nyonso eza falsifiable. En tout cas, ils ont rapport à billet à 5000 T, documents nyonso, scanner tout ce que vous voulez et tout ça à Manango. Mais seulement dans le cas actuel, il y a 5000 francs. Depuis na utilisé yango na zone quoi que na yango te. Na somba na carburant na tambola na même na wenze bazorango il y a pas de quoi. Mais peut-être na ba milieu un peu plus reculé pour information comment il y a mabé. Maintenant il fallait pas comme ça information peut être vrai pour ba comprendre mais jusque là pour éviter musala ngo après c'est bato sala surtout pour l'autorité monétaire ils ont le cambo italien mo banque centrale il fallait que netina sukapo a amener peuple à la confiance il y a musala ya sala entre autres il y a émission de billets de banque papa prince ozali moboti ozali citoyen République démocratique du Congo ata ko bande ko ba pays mususu ba seki biso ba lobi est-ce que ba rappelle na ba carte ba citoyen mais ozali ba citoyen République démocratique du Congo. Au Congo, il y a malamu que tu as billet lokola ba 10 francs, ba 20 francs, 50 francs et 100 francs. Maintenant, ba changement ya ba mbongo to vivaka. Ba billet wana kenda wapi? Na ozonga on a billet à 10 000 wana ba toazo lobela wana na 20 000. Vous savez ba oyo ba précédent ki biso oyo ba uto pouvoir uto kende. Ba ribe na makambo ba sa ke belé ya makambo mbongo ba secret est belé. Tant gouverneur a sikaye a coûté makambo belé na banque. Alors ceux qui va continuer kaka ko tourner ko pesa ka ba billet o bango ba signaki na kanti mingi ezaki déjà banda kwa bato. Pour alors na terrain il y a maka inflation le dollar est mati mais entre autres ça peut ba biloko ndenge na billet o eza non contrôlé c'est bimaki eza banda kwa bato wana pour na ko casser yango il fallait qu'on continue na même billet mais avec une nouvelle signature.
Vous comprenez? Donc petit à petit, tout ça éliminé, bah oh, soit dans le terrain. Mais politique nini, avant tout ça, on a monté dans la yo. Par rapport à yo, politique nini au banque centrale, à quoi que ça les labiso, pour na quoi ba quoi effacer monnaie nyonso ezaki na signature ya liboso. Parce que dans minute au tokomi na 4 billets. Ceux qui te koloba 2 billets, moko ya 10 000, eza la signature ya kala, moko ya 10 000 na signature ya sika. Moko ya 20 000 na signature ya kala, moko na signature ya sika. Pona nini te ko signer mbongo nyonso, pe ko meka ko sa la stratégie moko ko ebisa na population, ba kende par exemple na ba banque o eza pene. Pona ko luka ko changer yango, mais yango esalamite to moni billet ya sika mbala mo ebandi ko tambola. Est-ce que et ko permettre te mutu oyo akoki ko sala magui na ye akwa ko sala mosolo na ndenge na ye? Na circuit monétaire, bon, dans le bas, tu le Molobeli, la Banque centrale, parce que le peuple. Dans le circuit monétaire, nous avons des études, et ça impossible de nettoyer, de billet songolo, de remplacer immédiatement le billet par là. Il y aura toujours révolution, choc, makasi. Et na banda kwa bato ezali, na banque ezali, na kati ya misala songolo ezali. Donc, ça sera toujours temps. Oya sika esa annoncé, oya kala mukem ke tango zokota na banque a sa rétention. Tant banque a retenir oya kala, de plus en plus ça doit favoriser oya sika. Tango yo kotimbo na banque na billet akala, tango yo zo retirer zo sande ba billet ya sika. Malem de transition wana nde sala ke oya kala disparaître, oya sika ezo etika na nzela. Mais sur la lobby tout de suite, c'est pratiquement impossible dans le circuit monétaire et ça Je crois que c'est la même politique que la Banque centrale est en train d'appliquer. Donc, Abimisi habillé au Yassika, petit à petit, va censurer au Yakala. Et qu'il y a malais. Voilà. Donc, et ça question, il y a quoi ça peuple à comprendre. Et ça processus, c'est dans le cadre vraiment, il y a économie, c'est comme ça que ça marche. Totobio botondi, mais tout seul, motuno to ute ko tuna yo liboso, to lobela ki likambo etali, ba billet ya ba 100 francs, 50 francs, pe 20 francs, na 10 francs. Ba billet oyo ebunga lolenge boni pe kenda wapi. Est-ce que na politique monétaire to déclarer que ba billet wana to ko lia ngo lisusu te, to mokonzi mboka ya kala to pe ya sikada lobaki to pa pesa ki mitindo ke billet wana elia makali lisusu te. Ba billet ya kala pesa mitindo te elia mate. Babiye akala eza ko bunga na circulation eza na facteur moko kaka na économie ndenge to tangi mo ba classe mo ndele ba biso na cadre ya stabilité monétaire po mbongo evanda mbongo botie na terrain eza na cours légal po evanda tant molai il faut ça na valeur. Il faut mériter poids et valeur, ça veut dire en rapport na ndenge to lobaka stabilité monétaire. Ça veut dire lobby est dévalué et perdre la valeur nangote dès qu'on a la tango moulaï na marché. Mais ce qui est bandit qu'on perdre mukem que zo perdre finalement et aux a jeté na nini. Nous sommes dans une notion de production parce que tous la production tu tous ba usine et zo produire te biso nyonso to somba libanda. Alors comme il n'y a pas de production, autosuffisance alimentaire même exaté. Biloko esala ba élément wa pilier o esimba ke mbongo eza stable exaté usine moko ezo tourner awa ya production ya nini exaté ce qui fait que mbongo na biso ezo perdre de plus en plus parce que ba kolombongo ya libanda monnaie étrangère bazana ba caprice na bango na offre na demande et puis finalement mbongo na bango ezo mataka makasi biso le quoi toza na production interne te mbongo na biso ko na force te force ya mbongo na biso ezo dépendre kaka na circuit oyo to ça na bango ba transaction économique ba transaction ya commerciale donc du moment où to kozala kaka na production interne te to kozaka na même facteur wana ba bien so no bunga kaka parce que muto kotala lelo eloko ezalaki 3000 et comme 50 000 pour azwa maintenant 500 billets. Il y a 100 francs, 100 francs, 100 francs, ils sont bello koana. Et comme il passe, à Robanga, Barotungisa, na Bamibi, tout ça, à Olukabiye, ils ont mené Mbalamoko pour faciliter les transactions. Donc, ce que tu comprends, madame, c'est que tu sais que Kimaloko, les Chinois, ils 1 million, Magoyo, Tchango, na Basaki mine. Voilà. Maintenant, Motoaza gêné pour acheter ça qui mine, à que nous sommes Babiloko, d'où à recourir na billet, aux ils ont mené et faciliter acheter un portefeuille, na porte-monnaie, na nda que nous sommes. Et c'est en conséquence, il y a Ndengewana, nde babillet non samike ils a connu moi. Donc problème à ma cas c'est il faut dans la production interne
Comme ça, production abisso et soutenir. Équilibre et bon abisso pour bon na makasi pour ton négliger en soutenir. Mais aussi en tant que tu as économie moko dépendante, économie moko extravertie, tu as subir des conséquences ou ana ata billet tu as à 10 000, il y a 20 000. Si Mayambula mitano motoba, billet on a pu disparaître tu comme un billet à 50 et à 100 000. Pour nani parce que production locale est aliti. Donc c'est ça. Totonio boton du Papa Prince, oyano li penza lolenge sengeli, mais tu rappelé que biso kalatan to aki koko la surtout n'arrivé ya Kondo Musée Laurent Désiré Kabila oyo Serge Lokondo atikala koyeba te parce que azaki nano elenge makasi mingi. To aki ko somba nguba na papier na mois 10 francs to sombi nguba OK na ngope. Donc 50 francs, ndezaki mosolo bande ko pesa biso to ke nango classe. Boy. Okolia 20 francs, obombi 30 francs. Bana lokolo ya lelo ba Lokondo, ba Nestor, même ba Touré, ba koyeba yango te. Merci beaucoup Papa Prince tolobela makambo etali Monisco. Monisco to éviter, to compter yango parmi ba groupe rebelle na sol congolaise, to ayaki pona ko imposer paix na sol congolaise. Monisco a même pas autant le groupe rebelle. Monisco a armée d'occupation. Eliko Lobani na lokoto mindele. Na linga to banini mampinga oyo eye na nko na makasi epikami na ekolo na biso po ebanda kosala mission songolo ya koyiba ya kopie biloko na biso. Eza armée eye po ya kosunga peuple congolais te. Balobaki na kata mission na bango ke baye basunga biso kimia ekota ba stabiliser kimia mais za yango bazo sala te au contraire bango bayende ko occuper mboka na biso ba empêcher biso to bunda etumba te pour to libérer mboka na biso soki to bando ninga na muke to bunda o te c'est le fait boya négociation bango babimaka tango wana mais tango ezo yinde la biso bango bana ngambo bato na mususu ba pesa bango mandoki ba pesa bango mituka ba char nyonso po baboto la biso mabele soki ba moni ke esika na to sengeli to zwa diamant to zwa coltan to zwa or nini bango basala na ba hélicoptère na ba matiti ba sali ba géographie na bango ya mindele oyo ba localiser ba richesse ba zuika ba groupe rebelle parce que bango ba kita kuna boboko na bango ba pesi bango ka mandoki na ba hélicoptère na ba okita na zamba ba pesa mandoki bo beta bo kimisa population bo boma bo sasa comme ça on va être à pamba allez botina batana bino batima Monisco azo ya kozwa kasiko ba saki yango ya ba minéraux pas plus tard que hier tout na bino moi moto si boto mona te mutu ka Monisco to kalobi bilili ezali tokozwa yango na lisungi ya na kati ezaki ta batote ya ta nini te Monisco na kati ya mutu kana ya baluki blende wana tondaki nini ba saki ya coltan c'est richesse mboka na biso ndeza okende e utaki wapi pesa okende wapi e uti na ba place ba pesa bato ba groupes armés wana mandoki ba boma population ba vandi wana ba kotimola bango ba kozwa ba mboka na bango et c'est simple et clair très clair. Mais Papa Prince toto na bino na motuna bino bozaye balobela peuple makambo bozaye koloba oyo bakisation nyonso bozaye ko sala Monisco boko zilango wapi tata ezali kamukuta accusation te eza ba réalité o to komona biso ne to ko bimisango peuple a sosola yeba ke mboka eza en danger toza na kati ya guerre oyo ba imposer biso oyo biso toza bitina na ngote po tozwa mandoki to bunda balingi tozwa mandoki te bakangi biso ko batie singa ko bakanga moto ya boloko batie biso Monisco wana banani communauté internationale ba impérialiste balingi te lelo tozwa pe bosomi na mboka na biso bomengo ya mboka na biso et profiter na peuple na biso te peuple va continuer kokufa depuis mbula na mbula toza kaka na fleuve de sang et bale ya makila eza kotambo na mboka na biso plus de décennies plus de 2 décennies 23-25 ans avec cette histoire à Monisco fleuve de sang makila eza kotanga be kotanga ya bato mususu te ya ba congolais ya ba Brazzaville te ya ba tunisien te ya ba congolais et banani à la tête c'est la communauté internationale ba prédateur ba na posa bomengo na biso mais ba na posa na biso te
Pour na bango, ce que c'est même to bunga na mokili. Pour ba zo mabe na biso ba zo bomengo na biso nde souci na bango. Loko ba ko bungi sa biso te parce que tata mokweli oya sala ki congolais, atiaki bomengo na mabele ya congolais, atiaki yango pona congolais et salisa congolais. Bango balingi te congolais zo bozwi na ye et sunga ye. Balingi bango ba zo kango, bango ba za toujours likolo, ba za toujours na ba avion, ba za toujours na bomengo biso za rabe ko senga. Bako sa biso na aide, ba aide, ba na assistance. Mais papa Prince, oui. Na ba moment nyonso ba manifestation eko salama de part et d'autre pour na départ ya MONUSCO. Kino tango nini MONUSCO eko tika mboka Congo pe kende. Mais tolo ba malamu lobi ba ndeko moko ba uti ko publier ba lobi ministre ya communication ya kala Mende asibisaka prix ya mafinga ya kotonga kosekama kocholama. Tozu ministre ya sika ya communication peut porter-parole ya gouvernement, il n'est pas vu au yaye. Mais balobi que porter-parole ya MONUSCO a autofout des frais ya mafinga ya bato. Pour ba wana ba futa ki ba pokase, mais yenda futis kon des frais ya mafinga donc a zui penza o yaye. Ba sengi na epe alongwa na mboka Congo akende. Est-ce que photo senga na porter-parole nda kende to il faut na biso to senga nde na yende MONUSCO atika mabele na biso akende. Tata nakoyebisa bino te distraction bazo sala ezwi tango nango mulai tokomi na suka eza sombele suka bisanga eza ta temps pour parler à MONUSCO eza na problème te MONUSCO eza organisation ye aza kolobela n'est-ce pas mais ata ya loba kite biso loba ki yango depuis kala toloba ngo chaque jour ngana yaka etando na bino apona kolobela tozelaki te ke ye aloba alobi po amoni eyindeli bango ekangi bango na kingo yango nde balobi boy maintenant ceux qui ba bengani ye même gouvernement bengani moi je trouve que c'est vraiment c'est un non événement ils a même pas na effet MONUSCO nde asengeli akende motaro ça la parole te mais MONUSCO nde akende wana ezali po ba désamorcer kaka tension tout ce qu'ils font là-bas même les ba déclaration à ça commission d'enquête ba commission d'enquête na mboko ekenda resuki etelemi oh ça dit que moi 30 minutes basi va publier qui rapport bazo lenga ba mon essayer et puis rapport ba lobi on essaie le côté eza pepele biso yebi mingi koleka wana et puis bango ba yebi mingi koleka bazaya okanga misu po ba yebi ke bakina sima ya cop wana balela na nzela wana donc pona lelo merci beaucoup à Christian Touré mais s'il vous plaît bon gérer le biso mon téléphone bandeko ba benga bingi te merci beaucoup to reçoit waouh merci beaucoup bandeko ba rappeler biso mo eloko moko meteo ko tango kalaté. Merci vraiment. Merci beaucoup Nabino Bato Bolandara CFT. Babozala tellement branché. Et ça en liaison dans les 100 jours. Balobi que 100 jours, Bakangagi Bato Melelo Missa les ont continué. Ba maison préfabriquée au Salem. Vital Kamer Abima la prison. Sami Jamal Abimi P Azongeli construction et ba maison préfabriquée. Torozongo Kalaté. Merci beaucoup na population au Bolandara CFT. Merci vraiment. To continuer Likambo Etali MONUSCO. MONUSCO oyo wana zo sala eza mwa mangungu ya kolobake awa ese bebelinga peuple na komona bololé akotelemaka jamais na tia musapi na lisu na bomela ye na sala nyonso 20 ans yango 23 ans na sala mabeye na ye na kodondwa be kodondwa animaki te peuple na kotelema aloba na yeke okoleka na barrière awa te photo fouiller mais tant ba telemeli ye abomi na soda oyo atelemelaki ye donc ça veut dire quoi eza armée d'occupation bango bamona kwa badondwaka na mboka na biso to atina te donc kongola aza pamba boma endenge olingi yango wana toza na tina porte-parole à MONUSCO akende te lelo akokende ndenge balobe akei MONUSCO va continuer à koboma peuple. MONUSCO va continuer à kopesa ba rebelle ya Rwanda mandoki. MONUSCO va continuer à faciliter koyiba bozuna mboka na biso. Ils apportent parole wana ngana te. Ya saka musapa mona ki pe eleki. Babi menté il en restera toujours quelque chose. Donc comment il mokola suka eleki epe asanza ki mwa mbala bato. Va comprendre ye likambo eza na MONUSCO. Tension ko kita te. Tozo condamner kaka ndenge ba brutalité salamaki bato akufaki. Tension kokitate MONUSCO fois kendi. Oh, tout ça au moins likambo ya. Donc bino bolingi na mettre zalaka likolo. To kotika be likolo, bango bazwa congolais bololé. Soka teme likambo lelo a 2 jours après ba kotiele musique ya Kofi ya Zaiko a obosana. Congolais mesana ka ko bina ko zwa basi mituka to ko distraire ye. Lelo eza su bongo te.
Tous à son attente, ça peuple à sa fungoli mis. Biso totoro le canal étant d'autres. Toko le peuple. Peuple à zo yokat, à zo fungwama. Nako malika monisco oyo, na pas si mingi. Pas si akomona ke, kaka chef de l'État bazo finga l'air nyonso, oyo à l'équipe na kombo na sokis nani, opposition, kombo batango ya bino te bagata tinate. Bako le kaba finga la nga mokonzi mboka. Bato ya banani wana. Bato na bino bako benga soko opposition biloko mondele wana na éviter sokiti na ngoni. Ya solo wana. Ponga na za africain. Na za panafricaniste. Lelo yo mokonzi e pa na biso. Mais opposition mboka na biso boyebi bango malamu. Tata, na Afrique opposition ezaka te na Congo sikoyo. Na lobi na Congo, na makila na biso, bokoko na biso. Place tozaka na alliance na Nzambe na biso, opposition ezaka te. Te mais lelo sikoyo. Na Nzambe akela biso. Na démocratie na mandat ya Félix Boali l'opposition ba opposa ba ali. Tata na bien, na Nzambe akela mokili na ye, aka na opposant te. Bongo Satan. Satan opposant Nzambe te. Mais lelo na gouvernement Félix Boali na opposant non? Lelo opposition eza vide. Ils ont contenu. Papa nani tangela nga moko yo hotel misa. Ate ma face à Tshisekedi na élection nani. Na pesa oba kombo. Totanga. Tozu Kabila. Lelo ancien chef d'État. Ali opposant à Félix. Oh tata boni ko tanga nini na. Ko tanga mbeli na motema tata tika. Tokoba. Ya ko s'opposer na Félix na nini yo ya sala 18 ans. Asala nini c'est ça de payer mboka te. Atikeli bino e bonga. Atikeli so bonga. Ebonga zaki aye. Tozu Martin. Ebonga zaki aye. Tozu Martin. Tango ayaki na ba bote ya milai na bakadogo ebonga zaki azaki na bonga. Mais tata toko. Te toko finga te na ko lobaka. Ko ya Kabila wa. Tango Kabila ye awa na Congo. Na iko peso ba kombo Tozu Martin. Na yebi Kabila zo ba po yaki na veste za awa. Ti awa. Olingi Kabila boy. Yo ngo bisanga Kabila wapi? Azali ko diriger sous tes Félix mutazo diriger lelo. Tozu Martin. Ko bata atikeli. Opposant oui ou non? Martin Fayulu. Attends, opposant avec quel discours? Mais ça opposant. Opposant à quel discours? Parce que le contenu du discours est vide. Abandé Goloba Azali élu, président élu, vérité des urnes. Le Goloba Ango Sousa Kanga Mbanga Nae. Yokabi Akanga Mbanga Nae. Alors Bakasute vérité des urnes. A comme la nini, Akena Catholique Mabe, Azongabu. Le Lolo Motako Tele Mabo Mbi, le roi Tshisekedi Natanga Mobutu. Yokanga Tata. Nayebi opposition Natanga Mobutu Biso Salaki, Tshisekedi Etienne. Ah, paix à son âme. A tellement qui Mbende, a ça opposition. Quand on a monté moko lelo, et ça va conciliambil kaka. Et ça n'a kepa moninga to sangana, pour toute ça opposition. Va kepa opposition ezate, mobali ya côté mais quoi Tshisekedi de ezate. Tshisekedi Etienne, opposition ezate. Siko banani ba bomyo. Na mis, ouais bon opposition. Misala o tata mokonza ko sala. Ya bonne opposition. Succès wa zo sala. Oh, diplomatie agissante. Il faut to compter succès to compter. Oh, quand je dis succès, ça veut dire, hein, misala o tata mokonza ko sala pona obomisa mboka. Opposant moko hotel matin, misala na ende zo lobela yango panzi opposition. Mais bozaki na Franck Diongo comme opposant. Franck Diongo tata. Dossier zo kanga bino pema, omoni okiti. Te. Na kiti si pema po. Wana nde suyo. Eswinga te. Franck Diongo za kulutu. Moto libandi soki ba beti egogo e kalakate, wana nde ekoti. Omoni Franck Diongo za mo classe abiso. Franck Touta école moko ya papa Etienne. Mangumba Franck Diongo osala wana. Na Franck Diongo za tête na mboka oyo. Bondimi. Ngana zo ebisa yo te. Kosala politique autrement. Bondimi. Totika osala politique ko finga na ko bomana. Ya solo wana. Diongo azali tête na mboka oyo. Pe opposant na bi. Mais passe ya Diongo eza nini? Tango papa tata mokonzi akoti na bokonzi. Tout de suite yazaki na boloko. Afunga mbanga te akwa tabe drapeau kitambala alati mususu zana ebisa yo Franck Diongo ba meme na kiti basi ba chebo na ko kufa lobby ba vidéo boza ba image eta o Franck Diongo le za ko telema ko loba na eta oyo Tshisekedi akuta kaye papa différence ezali. C'est-à-dire longoli na bombu o Kabila tiakie azongisi na bosomi so le afungola mbanga Paulo babe pour la Tshisekedi eza kala nde mabe yango démocratie ngo bino biso ate eza ki bola démocratie te parce que na minute le Franck Diongo va osala eloko osala te motuna moko voyage na yeko penezi ana fungola li kama Franck Diongo te otunité na répondre yo papa kokatanga papa Franck Diongo te maïso okotuna na yebisa Franck Diongo abimi kaka akei sima mikolo azilaki so ba pesa yepe poste ya ministériel azu yango te
Mais zela akimi mbanga ke na katanga ake ko avaliser démarche yo basala ki bakabila na banana o bakatange tout ça na Moïse tout ça biloko bosaki ya bana katanga bavanda ki bosanganaki ake opesa nguya na kobima kuna adui moi likambo na litoi babi na kende okono saboter va tirer à boulet rouge sur le chef de l'État. Est-ce que boza la preuve papa nazolo bana yo makambo eza vérité. Franck Diongo na mayelo nga na yebie na bo moto nga na yebie a basculera pas en pamba. C'est quelqu'un qui doit tenir cap. Tolo ba kabunda soki litoi. Pour ça qui na bino lelo atiki bino. Bangwana bokomi ko poursuivre ye akende lelo po bazuzi mabe azonga lobi mabe. Tolo ba peke kabunda soki litoi. Tata, totika osola mboka poto sola kabunda. Toko sola kimia pona mboka na biso te, toko sola mboka ebonga te, toko sola minene ya misala o chef de l'État azo sala te. Toko tia ata maboko te. Toko sola kabunda, kabunda za nani na mboka oyo. Na yebi kabunda, député national. Na yebi kabunda, yo ko tangelanga ancien secrétaire général à IDPS. Yo tangelanga na sanga web sayo ke na yebi kabunda oyo yaki na identité douteuse na IDPS. D'abord, ya liboso ya ngwana. Origine na yebanité, ayaki na lokuta. Ya mi bale kabunda. Na kanti classe au biso tangi na yota musa koma kiwana te. Bolimi sanga iza kufinga te. Meto ba vérité. Kabunda nga na yebi, aussitôt a eu chance à côté na pouvoir na kati ya parti IDPS. IDPS e bando ningana, e bando kabwana. Et pasuki lokola ba paswaka molangi. Tozonga na histoire. Papa Etienne. Soki lelo yo, Papa Etienne ozolo bawana, Papa Etienne ozolo bawana. A vu vi na emo mbatiaki yango po asala di boke wana IDPS. Mais Kabundo azana na payer mon côté. Azaki na baninga songolo pakala. Mais Kabundo yaki okuta eloko moninga nyoko mi bomo na emo bimba. A créé dissension lelo IDPS comme benda simba zonga likola Kabundo. Kabundo moko wana azu ti chance ya chance eloko pamba. A comité na perchoir ya l'Assemblée nationale. Mais na ko bisa yo beko zwaka moke azu bokonzi. Kabundo tambo likola punda. Ba matise babi tabiso place toza katoliaka bato FCC. Toliaka to dondwaka ngonga pe yango ekoko mona elengi ya pouvoir mata na punda ye wana bazwi vidéo ba balancer boyebi yango te nde jouissance yango wana o lela ko fingela na mokonzi ya mboka bozala kana ye boliaki Kabunda ko lobake mokonzi ya mboka osa jouissance pendant que yenda osa jouissance e bandi na cheval elongo wana tongi ndako na tango moke atongi villa na kati ebale ezali ya villa wana ebale okati so zwi pe ya pirogue oke na ngambo oyo na kati ya lopango ya moto azwi mbongo wana wapi na tango moke mais nakoyebisa yo chef de l'État oyo yanga na kokumisa oyo na kobundaka totia ye maboko mais chef de l'État Félix Tshisekedi olobi chef de l'État ozali kokumisa nazokumisa ye nakozongela ata 10 fois na kokumisa ye olobi Nazobi nako kumisa chef de l'État. Naza mota parti politique te. Naza na parti politique te mais nako kumisa chef de l'État pona nini? Oko kumisa ye. Tata. Balobi na ye jouisseur. Honorable Prince balobi na maloba na yo. Tozongi na mokonza mboka ya kala. Bolobaki que ono tata mokonza mboka ya kala bazali ko kumisa ye mingi, bazali ko kumisa ye mingi, bazali ko tombela ye 100 ans to boyi yango. Mais lelo tango boko kumisa Félix. Eza idolâtrie te oyo bolobaki ki mbala eleki. Tata, na misala na ye. Moi mobala bataye na pouvoir. 3 ans yangoyo azokende. Tata ana ndako kolala te na ndenge nini? Akola ndako oya ya cité oya tata. Oh maréchal Mobutu tonga na tango na ye. Tata on a joué dans la 2 chambres salon. Est-ce que vous comprenez? Un chef de l'État mboka lokola Congo. Na bo mengo tozanango. Ala na kwa 2 chambres dans salon. Oh ya yete ya Union africaine. Jouissance nini moi mbala osala. Bino boye minute muke na pouvoir. Bozo ata pouvoir aux premier ministre té. Ata aux chef de l'État té. Mais botongi ba villa. Si maboko finga ye totala na villa ya Kabunda ngo bozo loba. Na ndako chef d'État alalaka. Na za jouissance. Kabunda matongo bandeke bazo yembela ye. Abimbo bambisi bana kate balé. Kati ya lopango na ye chef de l'État azola na 2 chambres salon ya Union africaine nani azana puissance tata yo to yebani malamu ndenge ni na okumisa ete toloba bosolo soki bosolo yango na koloba soki bande komi balé yaya na leki bazali ndako moko bako sala sika moko leki asombi mutuka yaya tazo tamba na mutuka ya musala azangi yaye tata tango Kabunda tongi stade atongi villa na minute muki atongi mbongo wapi? Oui. Atongi villa, azwi mbongo wana wapi? Na minute muki. IGF oza wapi? Mulutu alingeti. Sa mosala te, sa mosala kutu.
IGF. Bobengi IGF. Nyonso, tala, ezo kendebe longo. Au moins, tant que bazouzi bazouzi, mais on dirait qu'on tomboke la moi mobile après discours il y a les 18 juillet. Donc tomboke na nini yana poids terre na kasi asali okwa sécurité na maele ya politique ya jana ngote. Asaka politique wapi? Ana CV nini? Ah, deux fois. Bakumbi ya kumba. Tala, biso banga tolobaka akumbi emokato. Yaka tokenda, yaka kaka tokenda, effort eza ya ngai, yaka na kumba yo kaka tokenda, yo polia. On dirait beaucoup ko bimisele ba vocabulaire bo bombaki Na bien. Kabunde. Tata, nazo regretter pour trop le salaire ko sola kombo a Kabunde. To sola ta tala ba tête pensante ba na mboka oyo. Bilombe ba na mboko ba bunda po na mboka. Kabunda sali po na mboka. Deux fois deux chance ko na parlement. Asali nini? Soko dondo a terre, na mama kango, na mapango. Et puis, tout le monde n'a pas carré minier. Azan nani azoka ngoa pia ça commerce nini. Pour avoir carré minier wana. Mais papa, mais tout congolais, tout tika pongi. Tout tika pongi to la muka. Na lobino ke moto na jouissance, moto ko dondwa, moto bosa na peuple a mati na punda comme ta peuple loko pamba, ngape na 18 na ko dondwa. FCC a vu ba vidéo a lancé bon mona ki angote, le loko kabunda ko ba kombo peuple. Te donc il y a l'obité bakwa bomengo ya mona ka bomengo tisekedi ko kwa na butu et ko mata hélicoptère ko kende amona ito MONUSCO ko jwa tango nyonso amona tango nyonso ba mindele ba ko jwa na este eta ki bololi motuna moko pona yo basaka politique na ki bolete motuna pona yo au moins politique na ye wana akokenda mosika te motuna moko pona yo papa Prince pourquoi yé moto akosa la politique na bolé lolenge osaye ko loba wana ya ki bololi Yondo lobi. Na lobi te. Yondo. Lolenge ya kibolole. Nabi moto a bolole te. Nabi lolenge ya kosa la politique ya kibolole. Yondo lobi. Na manioli yo. Bozalaki na ye. Atiki bino. Frank Diongo. Atiki bino. Mike Mukebai. Bakeye si bakutani. Bako misatu. Balobi. Probable coalition. Bango misatu. Sikoyo. Bomo ateke bazo kwa makasi. Tata. Omoni na este lelo bato bako telema bako pema ba Dieu esika kolia esika oyo ba rebelle ba vandaka ba boto na aéroport po ba bimisanga minere tata mokonzi abundina ba FARDC mampinga ekolo ba botoli yango drapeau ya Congo evandi wana peuple no sazongi na mboka na ya so sa bilanga kimia tanga peuple wana so ba boni otangelanga bato okolobelanga wana ba boni donc na kisasa awa biso bilombe ototemi to kosunga tata mokonzi to boni otangelanga Mike Mukebai otangelanga tata to tika lisano to ana ngonga lisano te bondi mabango ke ba kena ligne ba koki kokenda ba kosala eloko te pona nini po misala Tshisekedi eza koloba diplomatie agissante bayembaki mingi awa azobima pamba lelo yo mona motuna moko MONUSCO baloba vérité que Rwanda a koti na mboka na biso baloba yango jamais babanga otia Kagame Musapi lelo baloba ki akotisa ki ba arme ti 2 jours après akotisi ba soldats plus de 500 hommes après ba bunditi ba Bunagana tata MONUSCO sa comme les sika wana ça veut dire na banga na bino awa etando oyo na biki ata batie biso sous embargo ya ba arme na bango wana to za arme eleki ya bango eza peuple lelo banda peuple a telemi bazo lenga. C'est sous-secrétaire d'État américain, à ça y est mbango. Bazo banga nini, bazo banga détermination à peuple. To simbi siko destin mission na maboko. To kenengambo a Russie. Bazo banga nde Russie. Likambo je wana. Binono likambo a Russie oyo. Tata tokotika te. Tokota likambo a Russie, après tokota likambo de père et de mère na mboka oyo ko simba. Yango nde sika kokoso esaleli. Tokosongela ngo. Tondimi papa, kokoso ya de père et de mère. Koko so ate pesa oboma biso mama batata kuna na est mais koko so ezali te tamba bomi soldat na biso FARDC na armée d'occupation yo ko sanga lelo lisusu na lo bomi lisusu soldat moko tata bako boma biso ka bilombe bako boma makila ko tanga kuna koko so ezate koko so alika hotel na bango bako kende MONUSCO azako tika mboka na biso et puis toko longa toko bundati na suka nde diplomatie tata mokonzi yeli na ngote au moins t'as changé ma cam, ma soleil changé, monde international ningani. Secrétaire d'État sur mbango ya américain. Oya ba français qui est africain, président français, a telengani boloko bololé. A telengani ba zamba nyonso akoluka, boloko la ngai bolanda bango te, a djoko banga Russie.
biso lisa moninga na biso tokokenda malembe population tu kotuna motuna awa ngai na yo to ali témoin population tu ni motuna on dirait justice na bino ezali justice moko bozo tchana poche on dirait tango boko senga IG face à la musala on dirait bino moko bozo contrôler ye on dirait musala na ezo keneti na sukate to moni na procès 100 jours bato bakangami to moni na procès 100 jours makambo ebele salami me na suka moto yo azongisi mosolo alite na bato mibalo bazalaki baakize fa Vital Kamerhe pe Sami Jamal. Vital Kamerhe yo na zali banda. Sami Jamal azongeli misala ya ba maison préfabriquée oyo kaka bakangela ki bango. Sikoyo. Place nini oyo to procès à 100 jours en plein nango ezali wapi. Procès motuna toko sisa nango pe yango wana. Mais to bena na MONUSCO malamu te. Ponga problème nanga MONUSCO fakende. Bon, il y a un problème. Procès à 100 jours, on a acquis succès, moi je te dis. Peut-être que tu vas barater. Badjamal nyonso wana oyoki bakangama ki wana ba pesa ki caution na justice ba pesa ki ndambo ya mbongo pe bazui engagement ke botika ngana za libre na ke ndokokisa maina kosaki maina ibaki babima ki ebele na Jamal wana atika ki ndambo ya mbongo comme caution et puis akeko luka akangisa biloko abanda musala esila toko mona lelo yo balobaki keke ipamba tata tango Jamal abimi wana kamere babio eke pamba ejab ki bolole justice ça de l'autre côté bon si gazo sanga so que Jamal azo sa musala ça veut dire que justice on est tina et nyolo si bango bazongi basa musala nyoso yo tata mokonzi yo elombe na ibisa yo loko moko ah na makambo nga MONUSCO ko bomaka peuple oyoki gouvernement telema fungula mbanga oyoki parlement fungoli mbanga bakangami kuna vacances parlementaires na tango bako boma bino bazo beta même bimampinga na bino bako boma bango bozo boko mona boko ko convoquer ta session extraordinaire te ya parlement po statuer na likambo wana ya MONUSCO bovandi na bandako na bino boza kimia bobi boza ba représenter un peuple soki lelo ba représenter un peuple ezali ba eza ba député mais baza wapi bako benga session extraordinaire te pona nini bako tsama keka session extraordinaire pona ko likambo jama kabun mais likambo mboka oyo MONUSCO lelo ya bimi aux aveux ba moni pendant que non ba armée rwandaise ekoti mais parlement il faut siéger alors siéger te pona nini ça c'est 1 2 gouvernement ngolo to kotala gouvernement ba songolo pakala ba benga na mboka ba mindele oyo te wa warrior so ba warrior do bilombe gouvernement wana ezozela kaka chef de l'état ndatel maloba ke allez bo évaluer MONUSCO bo sala bo bango par na bango ezala ba ta institution tout ça ba institution bien na mboka kaka institution moko ndezo ningana mwana mobala bato abeta moto na gauche abeta moto na droite to kumisa te pona nini to sunga te pona nini yango ngana telemi na bi qui pleuve qu'il neige tata wana na kusunga tina suka o babengi Etienne Félix Tshisekedi na kusunga tina suka pona moni azo pesa impulsion azo pesa espoir na peuple to aki longi ya kogumba malase to comme tombo ya pe longi to telema pe to beta tolo ke to ko bunda to ko sala bo eloko na ko senga kaka tata mokonzi libala na Russie et si masolo libala kaka na Russie wana po Russie soki na ba Russie date po za elombe mokimo bimba Russie a longwe na c'est la domination à la logique internationale. Rapidement parce que tu as commis na sou. Nyonso ba sala comme logique internationale pour la côté biso toujours quand on a C. Banda tango avant indépendance. Ba kosi ko pesa so indépendance ba zo maintenir biso quand on a C. To za la kaka oh ngo sa droit de l'homme ngo sa ba logique wana nyonso. Tata wana nani Poutine abuki yango mike lelo toko loba Europe comment se dessiner et se redessiner ba comment bouger ba frontière ba comment économie échanger ba armement tout ça oyo ba ko c'est la Kadhafi ga osala ba armes sophistiquées ba bomeli biso lombe na Afrique ba tabo yake loko te oyo ba bomeli biso Saddam Hussein ba lobi ka zaki na biloko somo ya bonabo lokuta lelo yo e monani polele bato wana ba bomaki bango ba sa bango nini lelo Kadhafi akufa ça cause azalite akolia komela miliki donc bango nde ba ko mokili biso ba bolé na bango to komina yango Russie lobia tango le Syrie to komina cadre mususu au-delà ya ba organisation internationale wana comme la logique mususu biso pe to sauver mboka na biso lokwa logique internationale ezaka ke awa eza territoire moko vraiment net pour la humanité mundo sa ya toka o ya lingi lokwa biso ba somi ya mboka oyo to komina ba cadre ba loi na bango wana to ke na extra loi wana lokwa Russie akei lokwa ya pesiton to kolanda be Russie et puis ko simba
toko bengana na bango ba américain ba européen ba kotika biso na kimia il y a que ça nde to sauver mboka na biso en dehors de ça ba bengana porte-parole à Monusco ba ça nini eza quoi na boende na kuyo ko bina pembeni ya nguba toko bangaye na kingo na to komi na suka pona lelo esilia esi la boni malobeze belé tata mo to ça to so na hotel malobeze belé to solo yango mais na mbaleza yeko ya sima tokokuta na bongo lendi pona ko développer o mais au moins au soli que tata mo azofana ndako deux chambres na salon ya yete atongate ya Union africaine mais kabundo bazo ba kabunda sali villa ngana yo to kita to kene ko sala enquête yango wana déjà les enquête te eyebani l'investigation to ko sala enquête si yango tata mo konda zai ko tonga to zai ko tongate ngana bino liso likola liso azotonga tata mo konda azotonga résidence présidentielle pour ba président nyonso pona yete lobi ya kolongona bonga oya koya kokuta ya tongi kabila saki yango te kabila andongwa ki ato gele mokoto te lelo eza kinga kati maloba po moko lelo maloba suka pona yo maloba suka tata mo Tshisekedi Félix bravo oh la main elombe kaka pona tolelaki ba elombe bobandaka bana bomba biso Lumumba babomba biso Mobutu abomina Laurent Kabila malgré akina ba moi ba bizeti yango bango ba Congo ba Rwandais oyo akote biso moto na mboka na tata wana aza congolais au moins a se ressaisir qui na suka alors bien changer de donne mais va penser qui est tenté mais le quoi tata mo kondio oyo Tshisekedi Félix a changé de donne azabe kokoba totia to pesa mo nguya kele liboso to la pongite ba bomela biso ko bomaki ba misusu tant ko lingo bongisa moka ba telemi bakata yo kingo te to boya ko situka to telema to soutenir to fungola miso tata mokonza ke liboso na action na yi totondi obotondi pona ko yamba invitation na biso moko molelo ngani na tondi bi malgré lelo ezaki facilité mais totondi obotondi pona ekolo il faut motoki ebima kaka motoki faut ebima boy na boende to suki na yo merci na bino bato bozaki ebele liboso ba etando ike na bino pona kolanda biso moko molelo bo comprendre te tozaki penza mingi na lokota elingala pona kotalisa bino lolenge nini mboka ezaki kotambola nungu ezaki likambo ya franc congolais bo comprendre malamu te ezali na nzela ya nomination ya gouverneur ya sika selon arrêté il y a le 4 août 2022 o euté ko salema pona ngai soki yeso azongi lobité tokokuta na mba ezali koya matondo mingi na équipe technique mobimba na bana pe bakolo banso o bonandaki biso totombeli bino botondi au revoir.